Bonjour. Na yo yip sande ko komanda ki. Na publication nanga ya Rwanda. Olobi ko kukufa tuna mama dundala. Ndeko, soza Rwande, oza Kongolete, mozo vana na Kongo. Ndeko nanga, loko kazo zonga mboka na binu. Tika biso ba Kongolete obunda pona mboka na biso. Ndeko nanga, soza na gisasa. Pona mwenye ozaka na kini. So komi miye biso tozali so komi na est de la République. Ta teni na lati. Eza la troisième zone. Eza teni ya est. Mouto alata teni yo ifala zana est. Azana ki sasa te. Toa diferent. Mese ba sode bele bakima bate bele bakima est. So tali pasi. Pasi. Oto zo mwona. Pona bande kona biso. So mwoni fason. Oyo mungu zo sakana na population na biso. Toko permettre ten. Na yo kyo lobi na tuna Mamadou Ndala. Ndeko nanga, Mamadou Ndala za mdo saka na yeta za ero national. Ero. Yo kansi kagama kobo Mamadou. Mamadou bino kaba tbo miye, bino kaka yo. Na bandeko na yo wana, ba yini ya Kongo. Nga, pona mbo karanga, nyonso yoko salema. Je m'en fous. Nyonso yoko salema pona nga, pona mbo karanga na mabile nanga. Je m'en fous. Na ebisio, keba, soza wande keba. Je suis militaire congolais. Mite kongole kokufa soit kokufa te na banga ngote mais c'est keba na yo na ebisio ana soda na civite na zana est na epo na mboka na nga pena kokufa te ngande na kuboma na kokufa te na kuboma Mamadou Ndala kagama kuboma ete akoboma ete kabino bat boboma ki ete oyebi sekrete coup de chapeau na ebisio ngana kongole na lati tenu opamba te pona kubundira mboka zela mukole kokoma na kisasa. Ozo tiamu nogoke, tuna Mamadou, tuna Mamadou. Mamadou muninga na yo. Yo yo pasi Mamadou amoni pona mboka o. Yozo finga ana. Nzamba limbi sayo. Nzamba limbi sayo. Zela mkole yoko manandaku na binu. Obi mamutakala na ndaku. Merci coup de chapeau. Alors bana mboka ya Congo RDC. Na Vietnam, tango bitombe yaki. Ba konzila bango. Ba senga ki aide na peple. Balak na armée na bango, me basenga ki aide na peuple. Peuple a bunda. Peuple a sala ki ba piège, ba mutambu, ba nzela oye batwando dinda, ba biloko ndenge na ndenge. Botala rango na ba filme, ya bitumba ya Vietnam. Peuple a joua rola munene. Yango bitumbe zala panda 10 ans makasi. Alors, grâce bazaki na babita na bango ebele. Lelo ona RDC boali au moins 100 000 habitants. 100 millions d'habitants. En tout cas, ata na lobite. Ata basengi binote. Boza penza batakoki maga. Basa le labino kamoko ya kosa leka, oto tche ba refije awa. Ba kopia ba image eza na Palestine, to eza quelque part ba tche labino. Pe mutu a tche labino ba tante akati mbongo. O pazwa ki mbongo akati mbongo. Mpote ba papa, ba mama bandeko. Mbote barando na barandonet. Mbote batoyo. Balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote banamike na ba bébé. Mbote ba Sainte Anouarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Alors, Bandeko, Mboka Oyabino RDC, Ndenge Ezawana, Ekotikala Susu Yabino Te. Bo matalikolo bo kitana se, ekotikala ya binote.
bon matali kolo bo kitanase modèle boko sa la résistance tabino naba projet belé belé naba biloba loba ekotikala ya binote le sel poza la bino foko bunda ko betana makofi respect e yaka na ko betana makofi soki kamaradi na yo abeti ombata ozongi site oke funde papa papa na ye akobeta ka o toujours mbata obando ke ne funde pa ya papa na bango tiako bomayo matoi oyoka ka lisozo te tiako bukayo lo kolona lo boko pe vina yo e baby alors ba beta ka bino se ko beta soki musicien ya mboka legende alobiango alobite po tumbo la bato alobiango po ye azana après près bana ba plus de 20 bana wana mboka na bango ezali wana bakoma pe na bakoko ebele bakoko ne mboka na bango eza wana bakisa e bandeko na ye alors alingi azana kimia na mboka na ye seto bakoko na ye yango alobiango bandeko banegosiaka te sak sak ko negosie ezali Pobayiba air, temps, un temps. Bolobaka l'air, c'est l'argent, et à bongo. Na bato batadi, bato bazara mayele, tango azo sala di kambo. Ache di kamango posete, mako lobano to negocie, ata entre bango ba grande puissance, qu'on négocie et la kisi to yiba et tant. To distraire ye. Mais biso tozo continue. Et puis, bazo récit. Po banda. Makambwe banda. Tilelo. Armée ya RDC et Koka a te lo kote et sala rien. Zéro. Soki beton a zo pouvoir, batala ki siko peuple, moutwa konye ko revolte ba combattant, pena katia Congo, batu bandima le wa peuple, pauvre, pauvre. Peuple, pueblo, en espagnol. Alors, bandeko, do peuple mouta joua rôle, mais ba kalikla so bien. Awa peuple a dominé biso, to tcha moutou bon a pouvoir, to poni moutou to tcha, avant d'aka na poto. Bawana bavanda en Afrique ata baza bato penza ba l'acceptation confiance ba ko sala neti biso to lingi metoza la kaka na keba keba mobutu peto tchaki wana metondi magite après 10 ans akoya ko bambela biso discours moko devant l'ONU ya ko refese biso ba plan na biso. Et tant que tu tchèques même membre, ya siya. Alors, kuna, en tout cas, rien. To tchate. To tcha oazarana poto. Toko edeye. Bazala bien. Na poto à l'aise. Toko tchape ba conseiller ba edeye.
soko alinga soma bandaku na ndenga ko boma mbongo nae toko pesa silence atolo ngwena pouvoir ozala lese makamuno twe ozala bien pona to kangaye na mutambu mukola ko linga baluka toko lobana ye soko baluki na famille na yo ekozala danger soko monaka bana ya tata wana misusu bakufa pambate papa wana adinga ko sala biso je kasi mwana na ye oto chaki na kibokonzi ye azalaki honnête alobaka na ete azaka na ika kalme aza même pas na idée atuna kabiso ko de pona nini to tie mukonzi ya mboka biso to lobane zala kalme Robert Wazali abando ya pana biso ndenga lingi na makambo to lingi to bando tinda ye akoloba ndenge kaka zala na makambo to leka kitangu mobutu azalaki na Afrique du Sud ya zala yende mutakosala makambo tu yoza président mais président solo solo ekozala Roberwa yango ya bika akufate yango bazowe baza bien ba Janet baza calme pambate sina rambo azala alobaka na ete eloko te azwe ba peti na bache wana te awela ne pe angote yazala kine bien na Tanzanie mais obe ba pesie azane pe bien azana papa na ye azana pe grade ba respecte ye ayo ka pe musique ya Congo oye zako medise soi na Tanzanie et tant que yaza congolais lelo opa vana na ye kimia azope mwasi moko sur mesure mama di mama mama kabakaba cash woman mbongo na mbongo grand femme d'affaires milliardaire omutwe salaka a créé ba société ba entreprise a minene na mindere kutu bakoka ngote alors bana Congo boyoki mwanda muno donc betonde nga zawana ba tiele ba piège ata bimisi ba muscle ndenga lobaki ke asana droit kene na iko tala monsieur Putili akoke ni bisika lingi ba pexete na TikTok ba btd maboko balobi tala mukonza mboka ndenga lobaka boyende asoki se journaliste français ngape na btd maboko mena sima na molili bino boyebite batindi kaka ambassadeur to bato basalaka na ambassadeur bato service ya sekele bakende koloba na ye ayebake soka sali maseki balakise mwa ndambu ndenge bakoko faire souffrir to bako eliminer famille na ye alors bandeko masolo wana kobetela bino te akobeta yango te akoloba teke bana mboka na bimisi ba miskre penza nako kosa bino te ngana bandeko na ngai na fami na mama balobi fo sala pona mboka mboka na bise ko kene bongo te me botala batenga munduki na mutu batena mama na bana na bakoko akoloba na bino wana te akolobate bandeko akolobate bakonje belo monaka na privé bobine bateta bangote maloba obaloba na bango ata balobina nga papa robo nga ifo na dai jour wana coup de tête bakozwa mutali bosa kozwa coup de tête au sumba na kupe
ponga na roson fouta ba take famille surtout le quoi na homme seul na ok na famille wapi boli misanga de famille na ok na bino wapi allo bandeko sikoyo ye hein a osala ngote yaza entouré na famille ata yo po osala ngote osa entouré na famille olinga mama no makasi olinga papa na yo bana na yo baser na yo olinga bao makasi mengate nga ba parana nga banda bandeko nga bakufa nalinga bango te nalinga bango mera kipa bango te oye ko yela bango yeli bango me yote donga so ba chenga mukonza mboka banda nga tokuta na kate na okipepete dona okipeka mboka na bato ba uzana nga tangwana do e a different ke ye c'est tout en haut à la papa wana. Ba Jeannette ba kata ba onka bongo. Jeannette était comme une naine. Jeannette est vivant. Bon, boue pika ba oba koufa wana. Na ba oba adopta en Afrique du Sud. Ba oba zara pembe boue. Boue pika ba vie de kabango. Hein? Na ba oba adopta ba zwa problème. Pona nini papa na bango abalukaki. Andima kite. A prepara ki sekirite na ime pamba. Bongo to komi ne poka ba drone. Elektronike ima kasi. Memi na propre ordinateur no andaku. Ba ibi mambo sala. Do kamera ordinateur no ka zotala yo. Ba utalo bien. Alors, peuple, bozo makambona bino, en charge votre vie. Papa ya beton mutalobango, prenez votre vie en charge. Botika mambaro kima kima. Ozana posa ya koide bato à l'est. Bosangani plus de 2000, 5000, 10000 personnes. Ba volontaire. Bolobia futa bino te. Bapia bino mandoki bokende. Entraînement ya 3 mois ça suffit. Koto 5000, koto 5000. Bokoma nombre ta 200 000. Wane koza la peuple, mouta révolté. Ba international, ba ko raisonné. Bayo ka ngo pete ke o bolingbo re bolo ba na ba chaîne à télévision bolingbo re volte te ba mona ngo na pratique ba moni peza côté 5000 personnes entraînement na ba nzete te mena minduki ya sikapé na ba bala copal el moko ba réel ba moni peke bokiti bo yindi si kote kuna. Ba revite ma bilo kwa kulia. Ezo kita na ba. Ba zwa kubwa kena bina wana ba parasite. Bozo kuna pe bandunda wane bota maana de semen. Bambada suka le bota maana de semen. Na e de mwa. Ba bilo kwa kulia pe ba biskuit ba bwa tezoya. Batambo kape ba komo ide bino na kulia. Ba volontaire. Ba obo kei bo bundi panda 3 mois ba miso ba zongi. Ba miso ba kei. Bandeko ezali kambo ya kobunda. Makofi. Negosasyon ezate. Beto abeta ki li kofi. Me beto ba bukye maseke bepa ya zawana. Beton a kosala rien. Pona bitumba esila. A kosala ne quelque chose. Pona peuple.
ma condition de vie est modifiée mouké. Mais pour n'habitu makuna, à quoi ça la rien, rien, nada, que dalle. Tout d'abord, à l'amego de Bouanangote. Donc, peuple ne, bourgosa, li kamobino, 100 millions et bang sa mokili. Awa na mokili, bago banga chini ponani, bago konte, peuple na bango ba combien, ba o ba na armé ba combien, si ma batari biloko bazana. Parce que bitumba tue bandaka na likolo, et souka na tout na, na se na mabele. Le babo beta, minduki oyoyo, ya fin du monde. Boye biango deje na komu na ngono, oba ko banga e beta. Ma par minduki wana, minduki tu eko beta. Tu na zoloba, tu. Basa lango neti basali na Gaza, na Palestine pamba. Boko kita na mabele. Mabele ndeza di kambu. Dopo na koboto na mabele, fobo kitaka na mabele. Sopo bo beti minduka solo, mabele bebi po na mutu nyoso. Na bino bo gozoate, na biso peto gozoate. Siko bino bato RDC, 100 millions d'habitants. Angola, nana komina 50 millions d'habitants. Mazana budget militaire à somme. Chaque année, ba sombaka, ba char, ba avion, na minduki. Minduki kout na ba munition. Chaque mois, bitumbezate. Budget militaire n'Angola e chanzagate. Tamuso Lorenzo a go chanze, me pe chanzagate. Bango ba lobakate na munoko na tiaka maile na nga na Berin Rouge. Mobutu kutanga yako loba zaki sir. Po arme zaki pa na force. Me banda sina rambo telelo. Ezalakate. Ezate. Ba general, ba colonel, ba major. Ba sawa na kaka po na ukenge la bino peple. Ba koka pete. Poso peple bolebo sine bango. Boko kufa. Me bakoli mwa. Pays penze ko tika lako. Ba general ba liye ba grade na bango. Akomota mwana na kupa ba tapusu. Siko mboka ngwa na biloko tu ya mokili. Ezanga defense. Ezanga protection. Batutu kuna bazakuna baliwa batu akukufa. Tu. Ko banda na mukonza mboka tina yo. Bino tu boza na Kongo. Boza penza. Batia bino minduki na mitu. Do peple sinye kaka bitumba. Negosasyon e moko te robongisa. Moko te. Sese de fe moko te robongisa. Moko te. Rien di tu. Toka nite. Sope toka nite. Nga papa robo na oke nangu wapi. Na oke nangu wapi. Nana 58 ans. Na vivre bien na mokilo. Na oki ba mokile gu. Distraction na nga ya riboso zali li dobi. Na doba pe kitoko. Babi lengi pe na yoko ango. Na regre tata na li dobi mokote. Alors. Rêve nanga yara ki poto. Lelo yo au moins 40 ans na poto. Et tika di kaso ki inane so yi dezampo na koma na 40 ans. Na poto. Nana 58 ans. Vi nanga na pase wa psiko yo. Na poto te. Ta onka na koma na poto apre 3 mois. Na soma voitira di boso ya rouge. Na kansabo mo nanga ba foto. Banda tangwa na chilelo, na zalaka vehikile. Na pema kaka 6 mwa mwokoboe, na 3 mwa mwokoboe. Isili, na chika lako pema tena zala 100 vehikile. Lobana zala nango 2 to 3.
peza na matricule na parking ite tambolaka na tambusa ngo po batu musuba za na voiture et na parking ya tambola na makolo ba longona na matricule na assurance ba misusu azaka na voiture temporaire mengai banana ya poto kaka na sali 3 mois na poto na pea voiture wana 3 mois 4 mois te 5 mois te mais 3 mois na voiture wana na mema Roger ni wa kiangala boye bien no boke de tunai ngako na bosana mutarapela ngai yale camarade ne Thomas mukolango pe bazalaki Roger niwa na Thomas Thomas lobi na robo ose banga ngabirie ah oyebingate ngamutu na master na Roger omema biso oketi biso kote kuna bosa ningabia yale kibinoa ah okay asante ngalobi ah okay yango na mona kibino ne kalawana na mona Roger ko pesa mbote mena iba kite soza opesa na nani. Batu walobi nga ba opesa mbote kuna. Menga na otana yebiete. Menga pe na kotombo na lobo. Tina pia mbote na muna yebite. A, antuka na komprane sikoyo. Don, amata wana awebi sabino. Poebeba ya ke papa robo. Alo baba tiaetete. Bien siri yepa koeba teke. Na soma kia otana yaka na tuwa mwana poto. Te. 3 mois penza na poto na sombi yangu. Tawo na memaki bango. Wana kukisina kata. Ba ina ni na poto wa. Po na wumele na voiture waneza ya liboso wa. Na baksai Renault 12. Na otamwa na Renault 12. Menazaki na ngukaka. Po na hii voiture na liboso na sombi. Etanke mwana muke. Ba kamarad na nga mindele ba otu na. Papa na minuza wapi. Ngabia na etazini. Pona uloba na bango tina yanga moko wa. Tango ba ina ndako ba ipike na yanga moko. Mebango biwa kosi ba parana bango. Akana papa na yaga na tazi ina mama. Ba chika ina ndako. Koma kuza na ndako wa munene ye moko. Ya tuwa chambre pe mama. Ale ba parana ye. Ba parana ba bon. Mako oso ma voiture te. Fwase nga biso to pia yi voiture. Nga ba mindele bako nukaba kabela nga voiture. Babina ko osomba te. Grandi en Europe. Malédiqué par les blancs, papa robot. Ngaï. Donc, moukiloyo. Très bien. Ta wana okoma na likolo. Ba ange, ba woyoke langa kanda. Jalou. Ata ba zakana jalou te. Ta wanka ka gitala tale go bima. Pa. Kolo la kisema gitala tala. Bataringa ina botami. Bataringa wana na otambula. Bataringa wana balongolinga liyanzi na zo ganga. Batari chikonga na yebiko longola batuma yanzi. Batari bakati nga mukokoli na kota ebasili. Bako emba mukokoli mutu kamulele na kwanga. Bataringa na zo liya biloko batiaba nzombo. Na kotala. Ta mwasi na biso. Ba oba vwana nandaku. To mama na biso. Ba o soba otalanga. Soba otalanga na kati fufu muke. Poso na dunia munene. Babe ingai lokoso. Gurma. Po gurma na kin. Na tango na reku na genjir. Mbala di boso na poto. Kopi na nga mda beti na nga maboku. Oh robo. Toa tiye gurma. Nga atake njir. Na tala beti nga maboku. Na banga kila me. Ozo finga nga penza. Abi no. Gurma se bien. Nga la kuhulia ni chiyote. Gurma se bien. Fogulia. Nga iba nako beti nga pwena kulingulia te. Pa yuanande. Na bande dika so mundele. Grandi en Europe. Grandi en Europe. Mal éduqué par les blancs. En Afrique, bah éduqué nga bien. Bien éduqué. Yango bandeko na ko lobela po na bino na bana na bino. Tout d'abord nga bana nga
balo ba portugais bango tu na ba mama wana bo musolo ba portugais te mama na ya mundele ba koko na musoa zalima musoa française d'après bino ba okende wapi. Vous comprenez, non? Si vous bana o musu ba tikali ya mama musu ba lo ba portugais ba okende wapi d'après bino. Alors bon raisonner bino mo si ko mwana nga musu koko na azala diplomate na ambassade yemoko akoli na poto wa atangi na be call chic ya ba diplomate ya poto lelo papa na ye aza diplomate na ambassade susu. Alors bangomba yamba Karine Mokonzi na Nigeria sikoyo ye pa koko ma diplomate to mwana nga koko ma diplomate ya Angola bokanza sikoyo ba okende wapi bien sûr mwana nga wana kende ki Kinshasa sagi de mwa po mama ne amemaki na Kinshasa mama na kende ki Angola mwana tanga ki de panda inane po mama kende ko sala na Angola panda wi mwa na bi pete so kende ko sala musala wa lobagi nanga to kende ko sala musala ba diplomate to classe. Na ebite po bomba ka segele bango. Po ba diplomate Angola, baza so be espion. Na bimi se secret me bango. Ya tele ti ba diplomate Congo. Ba diplomate Angola. Mingi ba libe espion so. Ndeke zaka ba potwa. Ba liba to ba travail na service secret. Pe ba travaillera toujours. Donc maman moi nanga France ko lo baté. Bien si yé bsenga makamba lo bagi nanga. Salaire pas bien. Nandima ki epe pa lo baba langue belé. Mais na ko lo banété ko kena ko espionné. Nandim bété aux espions. Donc ya ko remplacer to moi nanga. Donc na kata Congo bobo sala ba on. Wana siko bananka sinanga yi. Bande ko nanga mososo. Nde na Congo bari. Mais banananga bobosana. Donc, nakolo bapona bino. Vous, les autres, ni pona ngai. Ni pona ngai. Ngai te papa robo. Oh. Et l'engyo na kana potwa. Eh. Botika baje. Oh. Bonjour. Na yo yebisa ndeko komantaki na publication nanga ya Rwanda. Olobi ko kukufa tuna mama Dundala. Ndeko soza Rwanda, oza Kongolete, mozo vana na Congo. Ndeko nanga loko kazo zonga mboka na bino. Tika biso ba Kongolete obunda pona mboka na biso. Ndeko nanga soza na kisasa. Pona moni ozaka na kini. So komi miye biso to sali so komi na est de la République ta teni na lati eza la troisième zone eza teni ya est muto alata teni o ifala zana est azana kisasa te toa différent monsieur baso de bele bakima bate bele bakima est so tali pasi o to zo mona pona bande ko na biso so moni façon oyo ngunya zo sakana na population na biso to ko permettre te na yo kyo lobi na tuna Mamadou Ndala. Ndeko nanga, Mamadou Ndala za mdo saka na ye taza ero national. Ero. Yo kansi kagama kobo Mamadou. Mamadou bino kaba tbo miye, bino kaka yo. Naba ndeko na yo wana, ba yini ya Congo. Nga, pona mbo karanga, nyonswe ko salema. Je m'en fous. Nyonswe ko salema pona nga, pona mbo karanga na mabile nanga. Je m'en fous. Na ebisio, keba, soza wande keba. Je suis militaire congolais. Mite kongole kokufa soit kokufa te na banga ngote mais c'est keba na yo na ebisio ana soda na civite na zana est ngaye pona mboka nanga pena kokufa te ngande na kuboma
na kokufa tena kuboma Mamadu Ndala kagama robo maeta akobo maeta kabino bat boboma kiete oyebi secrété coup de chapeau na ebisio ngana kongole na lati tenyo pambate pona kubundira mbwa zela mukole kokoma na kisasa ozo chamu nokoke tuna Mamadu tuna Mamadu Mamadu muninga nayo yoyebi pas Mamadu amoni pona mboka oyo yozo fingana nzamba limbisayo Zamba limbi sayo. Zela mkole ukoma nandaku na binu. Ubi mamutakala nandaku. Merci coup de chapeau. Bonjour fidèle internaut de www.elengyakumba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Kumba. Congolaise TV. Bote belé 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengi ya Kumba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné, ba fan nyonso ya Elengi ya Kumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça un mot vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipekiama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na voza ni saote donc na koko le katisa na na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internaut de www.elengyakumba.tv. Bonjour bonsoir balandi nyonso ya Elengi ya Kumba. Congolaise TV. Bote belé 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengi ya Kumba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Kumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça un vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, Jipekiama. Bonjour, je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ni saote donc na koko le katisa na na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss bote belé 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengi ya Kumba TV vraiment. Bonjour bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Kumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça un vraiment un pandi. Bonjour à mon boss c'est JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, JP Kiyama. Bonjour, na bakalinga ke lengi ya Kumba, Congolais TV vraiment. Ngamu na zana, chez na chaque toko. Ya posta so JP Kiyama ta ay boss, le boss ya ni amenda che. Donc back some tolo mola zaki. Bu, ya boss na biso JP Kiyama. Nzamela ngai. Ba boss bazali Ba boss bazali. JP Kiyama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ni saote donc na koko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss.